Salut mes bien-aimés, nous voici encore une fois dans Soteria Media, là où nous vous présentons des films, documentaires, enseignements, informations, promotions et tant d'autres programmes. Et la parole de Dieu vous sera présentée par notre pasteur Michel Mukendi Tibang. Et le thème, c'est la force du chrétien. Ne quittez pas, suivez jusqu'à la fin et vous ne serez jamais déçus. Au nom de Jésus. Amen. Mo Kristu okoki kozala na kubanga bangate. Toza lelo na suka mbula. Ebele babandi okota ba retraite. Ebele ba komosala mabondeli apokwa. Ba jeûne de prière. Bandeko. Losambo ya kobanga ezaka losambo ya malamu te. Ozo sala losambo parce que ozo banga ndoki. Ozo banga ke tokomi na mois de décembre, bandoki baliaka batu. Ozo mona. Jamais okoka ndoki ni na kokaki ko se permettre na tangu ya Moïse akende koluka Moïse. Ndoki nini akokaki ko se permettre na tango ya David akende koloka David. Tango Yesu Kristo ye na mokili ndoki nini akoka koloka ye. Ndoki nini akoka kokende koloka apôtre Pierre. Ndoki nini akoka kokende koloka apôtre Paul, Barnabas, na bango nyonso nde baza kwa ba Jacques. Mbote bandeko, na pesi bino mbote na kombo ya mokonzi Yesu Kristu. Lelo lisusu apesi biso temps ya koya liboso na bino pona kokabola liloba ya Nzambe. Liloba na biso ya lelo ezali kotala makambo tokolobela ezali makasi ya Mokristu, la force d'un chrétien. Nde makambo tokotalela lelo. Alors bandeko, tozoloba ke mutu oyo aza makasi me ayebi makasi na ete akoki kobanda kobanga biloko oyo meme akoka kobundisa, akoki kobanda kobanga biloko meme akokaki kobanga te. Yango balobaka mutu soka lingi kokota dans un domaine précis esengaka na mutu wana, esengelaka na mutu wana ameka kotala, koanalyser, en d'autres termes, koanalyser makambo na ye nyonso po azala sûr que succès ekozala kuna. Eza ndenge moko biso ba Kristo. Il faut tozala conscient ya makabo Nzambe atie na kati na biso. Pona toyeba ndenge ya kobundisa makambo ekomelaka biso to ba obstacle. Toyeba ndenge nini tokobanda kobundisa yango. Alors bandeko, sans beaucoup plus tarder, nazotanga na liloba Nzambe na mukanda ya Genèse. Parole de Dieu le Bible. Dieu dit: faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qu'il domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur les bétails, sur toute la terre, et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Dieu créa l'homme à son image. Il le créa à l'image de Dieu. Il créa l'homme et la femme. Dieu les bénit et leur dit: soyez féconds, multipliez, remplissez la terre et l'assujettissez. Et dominez sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel
et sur tout animal qui se meut sur la terre. L'Éternel prit l'homme et le plaça dans le jardin d'Éden, pour les cultiver, pour les garder. L'Éternel Dieu donna cet ordre à l'homme. Tu pourras manger de tous les arbres du jardin, mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal, car le jour où tu en mangeras, tu mourras. Bandeko soko moni liloba oyo natangi ezali pona kolakisa ke Nzambe tango akelaki biso, Nzambe tango akelaki bato, apesaki na mutu nguya, apesaki na mutu makasi, apesaki na mutu pouvoir, o nyonso mutazaki na mona posa pona ko régner na mokili oyo. Kasi pona nzela ya kozanga kotosa, mutu abungisaki pouvoir na ye. Botala eloko moko ya munene na uti ko remarquer awa na lilobo na uti kotanga. Bapesi mutu mapamboli nyonso. Atondisa mokili, mokili etosa ye, yende a gérer mokili, a dominer ce mokili, yende a banda ko balola mabele pona ko sala ndenga lingi, a si je tire mabele, a gérer yango la gestion du sol, aza ko gérer mabele, azali ko gérer mokili, aza ko gérer matiti, banyama, mai, bandeke, biloko nyonso aza ko gérer yango. Nzamba pesi nguya wana. Nzamba acheye na kati ya jardin d'Éden pona ke akoka kosala makambo o nyonso akoka kosala pona kobongisa jardin po ezala kitoko, batikaki nyonso na pouvoir ya mutu. Ozomona. Pe Nzamba lobi na eke tu pourras manger de tous les arbres du jardin. Nzamba lobi na ye lia biloko nyonso eza na jardin. Mais okolia te l'arbre de la connaissance du bien et du mal, car le jour où tu en mangeras, tu mourras. Alobi nzete wana mususu kolia yango te. Po mukolo kolia yango liwa ekokotela yo. Me bandeko nanga likambu ya kokamwa. Tangu mutu alie arbre de la connaissance du bien et du mal, liwe kotelie. Liwe kotelie, liwe zaki nini? Mabele eboyi kotosa ye. Mutu akomi kobanga ngenge ya nyoka, mutu akomi kobanga kanda ya nkoina banyama misusu, mutu akomi kobanga nyoso. Mutu azasu na makasi wana te. Pona nini? Aboyaki kotosa nkolo na ye. Akei kolia nzete oyo bapekisaki eke alia te. Me bandeko, yango wana tangu monguna akosaka biso pona tokende kosala mabe, esengeli tozala na bososoli tobanga Nzambe, bokebi wana ekobikisa biso. Comment voulez-vous l'arbre de vie ezalaki wana? Balobi l'arbre de vie. Babi les plaça dans le jardin pour les cultiver. L'Éternel Dieu donna cet ordre à l'homme. Tu pourras manger de tous les arbres du jardin. Soki mutu aliaka kaka l'arbre de vie atushaka na yango, au moins liwe linge kote la bisote. Mais bakosi ye akende ko toucher na arbre de la connaissance du bien et du mal oyo kaka bapekisaki. Tango a touché na arbre de la connaissance du bien et du mal, Nzamba lobaki alongola arbre de vie parce que soka a touché yango akotikala mutu amasumu pe akokufaka te. Ozomona. Donc ozomona kozanga botosi beso lia nyonso meko simba o kunate. Ya ke ko simba kaka na oyo bapekisaki.
eloko mutu asepelaki nango ezalaki kaka siko amimoni kazaki na bilamba te, amimoni kazaki bolumbu, ayebi sikoyo ke mabe ezalaka malamu pe ezalaka. Me boyebi wana ebebisi bato. Na kobebisa ebebisaki bato, omoni esalami ke mabe oyo ekotaki na kati ya mutu ekeke kota na kati ya bana oyo Adam na Eve babotaki, eke kota na kati ya Caïn na Abel. Ozomona eke kota na kati ya mabe wana etouché Abel te, mais elati mingi Caïn. Caïn akomaki mutu mabe, po mabe uti na baboti eke kota na bana mabe ekoti na kati ya mokili. Mozomona ke na tango wana mutu a mokili a perdre contact na Nzambe, parce que tango masumu pe kozanga botosi ezocha ndelo, ezokabola biso na Nzambe. Connexion ezaki lisuti mutu akei. Soko tali tango Adam na Eve baye kobota mwana mususu kombo na ye ezalaki Seth, Adam sepelaki mingi, alobi ke Nzambe asunginga na boti lisusu mwana mususu a remplacer oyo Caïn abomaki. Mais Seth tango aye kobota mwana na ye azaki na kombo ya Enoch, nde na tango na balobi ke batu babandaki ko invoke Nzambe na mokili, batu bazongeli ko belela kombo Nzambe, ko bondela Nzambe, ko invoke Nzambe, ko benga Nzambe ya bisika batu bakomo bondela na tango wana. Alors batu bakomo bondela Nzambe, mais wana ezalaki parce que notion ya ke Nzambe aza na kati na biso, lite ya wana boyebi ya ke Nzambe azali bomo ina biso ezaka na posa nango. Yango batu tango bafandi bayoki posa ya mokeli na bango, bayoki posa bamiyoki na kati bake ndenge toza bo mokeli azali, nde bakoma ko bondela. Mais bakomi ko sala effort, bakomi ko bondela, mais na tango mikolo eza kokende mabe ezaki tellement kokola, nde Nzambe aye kobenga Noé. Nzambe aye kobenga Noé na tango mabe ye kokoma ebele, Nzambe abengi Noé. Tango Nzambe abengi Noé, bandeko muto Nzambe abengi, mutu oyo Nzambe abengi, mutu wana kobenga mo Nzambe abengaka etondisaka mutu na makabu ebele, etondisaka mutu na makasi, ezongisaka mutu na makambo mususu oyo na mokili mutu azoyeba te kaza nango. Tala tango Nzambe abengi Noé, on dirait pouvoir oyo mutu azalaki nango na ebandeli, oyo Adam na Eve bazalaki nango, pouvoir wana mobengami Noé on dirait azalaki nango. Soko tali okomona ke Nzambe apesi bango makasi, Nzambe apesaki Adam na Eve makasi ya kotondisa mokili, ya kokoma ebele, ya kosala misala nyonso ekoki mpona mokili etonda. Na français balobi bazala fécond, ba multiplier, ba remplir mokili, bakoka kotondisa mokili. Ozomona, et puis alobi na bango ba assujettir, donc ba yeba ko gérer mabele nyonso eza na pouvoir na bango, ba dominer si likolo ya bambisi ya mai, likolo ya bandeke, likolo ya banyama nyonso oyo bazali kotambola na mabele awa. Metala sikota Nzambe abengi Noé, Noé na ndenga azaki na mokili akomaki presque na ba 500 ans bandeko na ngai, 5 siècles muta vivre. Mais na âge ya ba 500 ans wana nde Noé azokende komona banane ya liboso. Mamoni bango Nzambe pe lokola bengaki ye, bandeko bokotala soko tangi na mukanda Nzambe otangi na Genèse chapitre 6, okokamwa makambo Noé asala. Na tango wana teknolojia ezalaki te, na tango wana mituka ezalaki te, na tango wana
badanki ezalaki te, biloko ya kotombola biloko ya kilo ezalaki te. Mais Noé asala arche de Noé wana ezaki munene moko ya kosakana te. Ezaki munene mulai. Presque lokola immeuble moko ya ba 6 étages. Na mulai bo ezaki environ 150 à 200 mètres. Na largeur bo ezaki environ 25 mètres ya largeur. Ezaki munene. Nyoso wana nini? Nzamba pese makasa kotongelo kwa ndenge wana. Tala na tango wana Noé azoyeba. Donc ezali même likanisi ya ke Noé za capable ya kotonga ndako étage. Po arche wana ezaki ya banzete. Masala kiango po banda ko flotter likolo ya mai. Donc masuwa ya liboso e flotta likolo ya mai. Noé mutasala kiango. Image ya liboso ya ndako ya étage. Bâtiment moko flottant en étage. Noé mutasala kiango. Bandeko, Noé asali yango na makasi Nzambe apesaki. Tala pe pouvoir o Noé azaki na makasi physiquement très fort. Pourtant wa boti bana à vivre les soucis pour Noé à vivre mikolo belé na mokili à vivre plus de 900 ans na mokili. Ozomona. Noé umelaki mingi na kata mokili. Noé azaki makasi. Mukolo Nzamba nokisi mbula. Noé avant Nzambe kutu anokisa mbula na loba, avant mbula enoka, il a fallu Noé acha biloko kolia na kati ya arche wana, pe banyama nyoso bakokaki ko batela mapo bakufa nyoso te, po banyama musu fallait bakufa, misusu fallait bazana Noé pona reproduction et continuer. Po bato mokili nyoso tu bakufaki. Mutu abikaki ezaki kaka Noé, mwasi na ye, bana na mibali, Sem, Sam na Jafet, bango misatu. Donc, mutu na mutu na ena mwasi na ye. Noé na mwasi na ye. Bana ne misatu ya mibali, mutu na mwasi na ye. Batu babikaki, bazalaki kaka 8 personnes babiki. Donc, de même que Nzamba salaki ndenga batu 8 wana po, à partir ya batu 8 oyo, nde mokili zonga lisusu na batu ebele ndenge toza lelo. Mais soko tali, banyama pe oyo Noé akotisaki na kati ya masuwa na ye na kati ya arche wana, banyama na nde basali ke banyama mususu baya suko mona na tomona bango ndenge baza lelo. Mais tala pouvoir wana o Noé azaki nango, ya Nzamba pesi bakoki ya banyama nyonso baya kokota na arche. Noé azaki chasseur te. Noé azalaki te ke o a chasseur akende kokanga banyama na po bate. Nzamba pesaki makoki wana ke banyama bazala capable ya koya mibale epai na ye pe baya kokota na maso. Ozomona azaki na pouvoir wana potango lion azoya, lopard azoya, guépard azoya, tigre azakoya, ours azakoya, baza banyama kanda. Me bazoya epai ya Noé, bazakoya kuna pe bazali koya kokota kuna sans problème ya menace. Bazoya na kanda te, Noé azako banga te. Ozomona donc pouvoir o Nzamba pesaki ye ezalaki. Donc Nzamba bengi ache makabo na kati na ye, ache makoki na kati na ye. Ozomona tangu toza na boto sepa Nzambe makasi wana toza na yango. Bandeko nde loko ya munene wana. Ozomona balobi mokili la terre était corrompue. Soko tali lelo okomona ke mokili corruption za makasi, mabe za mingi, batu baza ko sala mabe, makama malamu na tango Noé pe zalaki ndenge wana. Mais balobi ke Noé trouva grâce aux yeux de l'Éternel. Noé a trouvé qui grâce mawa ya Nzambe kwa ki likolo Noé parce que Noé azalaki lokola bateau misusu te. Ozomona Noé azalaki lokola bateau misusu te. Alors tangu Nzamba eko sala likambana ezaki pona kolongola mabe na mokili. Nde Nzambe asalaki ndenge wana. Mais tala sikoyo Noé makasi Nzamba apesaki. Tala Noé pouvoir azalaki nango. Tala Noé na obéissance pa Nzambe azalaki inspiré. Bato balobaka batu misusu bandimaka te ke mayele
eutaka epa nzambe. Mayele nzambe kaka nde apesaka yango. Nzambe soka apesi mayele te, mokili kozala na mayele te. Noé a inspiré batu makambo ebele. Tala ndenge asali masuwa wana, tala ndenge abengaki banyama, tala masuwa na ndenge efandaki ezaki masuwa moko asali yango. En tout cas, kitoko mingi. Asali loko ya kilo etombwa na likolo ya mai, ekweya mopanzi te, lelo totongaka ba masuwa eza kokweya. Et puis Noé na tango na moni mbula wana ebetaka ezaka makasi mbonge mupepe ezalaki mokomona teke masuwa wana ekei po ekweya mopanzi eza masuwa efandaki. Wana ezali mayele oyo nzambe apesaki ye. Pona nini? Paske azaki kobanga nzambe, abangaki nzambe, atosaki liloba nzambe, pe asalaki makambo kaka ndenge nzambe ayebisaki ye. Na yango eza pona koloba soki toza koyoka mongongo ya nzambe, makabo wana, makoki wana ekozonga na kati na biso. Obéissance eza eloko munene. Yango wana ozomona oyo tozoteya likambo yake makasi ya mondimi, makasi ya mokristo. Moni po avant toloba makasi ya mokristo anango esengeli toloba makasi ya bandimi, parce que avant Yesu Kristo akita na se bazako loba ba Kristo te, bazako loba bandimi. Alors omoni ke ba Noé bazako benga bango ba croyant, bandimi ya nzambe, bazaki na bondimi na botosi na bango. Nzamba pesaki bango makoki oyo ezalaka pe na ebandeli. Ozomona. Alors soki tolingi totala makasi nzambe apesaki bato, nzambe apesaki makasi po tangu mikolo ye koleka wana, nzambe pona kobikisa kaka mokili aye kobenga Abraham. Tangu abengi Abraham, po Abraham nde ye azali koko ya liboso ya bana Israel. Yende koko na bango ya liboso. Po libota ya Israel euti na Abraham. Ozomona. Po na sima ya Noé batu baye susu kobotama ebele. Mais sima masumu ezongi kaka po muta mokili matoi mangongi. Masumu ezongi kaka na mokili. Tangu masumu ezongi nzamba ye kobenga Abraham. Tangu nzamba bengi Abraham, bandeko Abraham wana nzamba bengi, talaka kobenga nzamba bengi ye ndenga bimaki. Eloko tozo lakisa makasi ya zango. Nzamba bengi Abraham apesi ye biloko no salobi mokili kopambola na yo. Abraham azalaki n'importe qui te, nzamba bengi ayoki mongongo nzambe, abimi na mboko bazalaka po akende na mboka ya elaka o nzambe alakisaki. Azokende kofanda na mabele oyo ayebaki te, o nzamba bine bima kende na kopeso esika. Abimi pa kei kuna. Tango akei atosi makama nzambe eye kosala make quelque part po histoire Abraham eza mulai na kotanga mobimba te. Eye kosala make esika moko boye Abraham azaki na bato ya misala ebele. Nani pe neve na ye Lot azalaki pe na bato ya misala ebele. Lokola mwa matate ngake za na kati na bango babite ebongi ngana zala mopanjo yo yoza mopanjo po bazaki bango no bazaki ba riche, bazaki na biloko ebele, bazaki na bato ya misala ebele, bazaki na posa ya babilanga, bazaki na posa ya ba pâturage, bazaki na besoin ya biloko ebele. Baboyi conflit sala ko biso za bato ya Noé, o biso to bato ya Abraham. Noé habite wa zande kona ngai, azozo lokwa mwana na ye. Alobi yo kende mopanjo yo loko za na biloko ebele ngape na kende mopanzi mususu. Nde bakabwana inde ngwana. Tangu bakabwani bandeko moko mususu Abraham afandi ayoki na sango ke mwana wana Lot bakangi ye bitumba ezalaki ka ndenge mabota banasio ebundaka babundi na bitumba na bake na mboka wana bake kokanga biloko na batu bamemi bango neti botage, bamemi bango neti na exil ndengwana bake na bango. Sango tango ekomeli Abraham ayoki ke bakangi mutu azaki mosali ya nzambe. Metala makasi Abraham azwaki arranger batu 300 tout autour na ye bakei, parole de Dieu lobi, quand Abraham apprend que son neveu a été fait prisonnier, il regroupe ses partisans, 318 hommes de son clan.
et poursuit ses ennemis jusqu'à Dan. Ozomona. Balobi que Abraham accueillit, et puis son côté Balobi, il ramena tous les biens. Et il ramena Lot, son neveu. Azongi na neveu ne, aye na biloko, na basi nyonso bakangaki. Basi na bango nyonso mona tango na bango, batoa bazo tambola na basi bazaki na bango na bana. Bakangaki nyonso wana. Abraham akeko. Ozomona azalaki mosala nzambe, azalaki na mapamboli, azalaki na mayele, azalaki na makasi. Donc makasi ya Mokristo aza na makasi na yo ezali kaka physique te, makasi na yo ezali spirituel, ezali physique, makasi no ezali intellectuel, donc ozali na makasi ebele soko zobanga nzambe. Liloba ya nzambe eza kopesa biso makoki, ezopesa biso makabo, ndenge lilobelobe, les dons de Dieu. Makabo ya nzambe eza kokota na kata mutu a partir ya kotosa na ye, a partir ya bobangele ya nzambe, a partir ya komipesa na ye na liloba. Omoni ko pratique liloba ya nzambe, ko salela yango, ko banga nzambe ezokotisa ba don wana. O monaki ba Abraham bazana yango. Abraham azokende kobundisa ba roi. Ozoma tangu bitumbane so ba roi o mususu Abraham akende ko bundela. Tangu alandi lote bazaki lokola ba alien na ye. Po nini? Ba mona ka Abraham azai makasi, azaki mutu oyo azala na mopanzi na bango. Po azaki na biloko bele, azaki na makasi, azaki na makoki bele, lipambole zo landaka ye. Lelo batu mingi bana besoin lipambole. Mais lipambole a liboso kokozwa na vie na yo. Ko banga nzambe, ko tosa liloba nzambe, ko respecter yango. Batu bazo banga tala ndenge totali ne bandelike. Adam na Eve soki bayebaka nde balingai ba mipesa na bango na balia na bango fruit ya vie, balia na bango l'arbre de vie, bakende kolia biloko na. Mais bango basali ndeni bamba ke yokela munguna, bake koluka l'arbre de la connaissance du bien et du mal, yango ekotisa liwa na kati na biso lelo. Ozomona so totali makasi lisusu ya Mokristo po tokobeta masolo nyonso na mbala moko te. Tangu na Exode 2, soko tali na livre Exode à partir à bazo beta lisolo ya Moïse. Moïse azalaki muto nzambe abengaki. Pe Moïse nzambe alobaki na ye okosala makambo nyonso kaka ndenge na lakisaki yo na likolo ya ngomba. Tala Moïse ndenga ye atondaki makasi. Liloba nzambe zo lakisa soki Moïse ake na Egypte. Ake liboso ya Pharaon. Maloba ya Moïse ezaki na puissance ebele. Moïse a punir Egypte na bandenge nyonso pona ko forcer Pharaon atika bana ya Israël. Moïse azaki inspiré, azaki na mayele. Tala ndenga apesaki ayaki na mayele kozwa même ndenga kotonga tabernacle. Ndenga ya kotonga makambo nzambe alakisaki ye. Ozomona l'arche de l'alliance wana ezaki na mabaya na kati, ezaki na bawolo na kati, ezaki na or, ezaki na mabaya, ezaki na donc basala ki yango penza. Mais mayele ya kosala makambo nyonso wana Moïse mutu azwaki yango. Pe Moïse mutu akoka sola na batu likambo nzambe alingi po makambo nyonso wana esalama. Moïse azaki na makasi. Bozomona soko tali omona ke makasi Moïse azaki nango na Israël, na Égypte, ba magicien bazalaki tout autour à roi Pharaon. Ba magicien bazalaki, ba to misala mabe bazalaki, ba occultiste bazalaki. Mais mutu akoka kozana makasi ya Moïse azalaki te. Eza na mutu te oyo akoka kozala na makasi ya Moïse azalaki nango. Eza na mutu te akoka kozala mieux inspiré que Moïse. Po aloba likambo moko ya kitoko koleko Moïse te. Bandeko wana ezali les dons de Dieu. O nzambe apesaki na Moïse. Ozomona. Bandimi ya nzambe ba makasi. Soko tali tangu mikolo eleki ebele bitumba ezalaki entre bana Israël na ba Philistin. Bazaki na kati ya bitumba. Periode musu lokwa bazaki su na mokambite. Nzamba yeko telemisela bango Samson.
Samson azalaki nzambe mutabenga kepo asunga Israel. Samson azalaki na makasi moko okoki komituna makasi wane wuti wapi. Azalaki na makasi. Jamoko yoka. Ke ba Philistin babengi ba magicien na bango. Babengi bandoki ba sorcier babengi banganga kisi banani. Po ba ya kostope makasi ya Samson te. Ekoka kosalama te. Bandimi baza na makasi. Makasi ya David. Soko lingota la makasi o David azalaki nango na yebite. Bandeko batang soko lingotanga histoire ya David. Bandango surtout na 1 Samuel 16. Oketi na 17, oketi likolo. Okomona nani David ndenga azalaki makasi. Ndenga bundaki na Goliath. Ndenga azalaki avant même abunda na Goliath. Tango azobatela bampate. Nzamba azalaki na ye. Omona ndenga azako bundisa ba lion, ba ours, tango bazoyo kanga bampate na ye. Abundi. Azaki dana makasi wana itilizango ye kobeta nango Goliath. Azaki na mayele kobeta miziki. Azaki na mayele ya bitumba. Azaki na mayele ya koorganize mboka. Ye mutu azwa likanisi ya liboso. Ya kotongela nzambe ndako nzambe o ya munene o batu nyonso bakoko kende neti ya temple à Jérusalem. Ye mutu azwa likanisi wana. Poni na lobi ke totonga pe ndako eseka toko banda kobondela po nzambe ayoka kabiso. David azaki na makasi. Tomoni te na ba Philistin bakende koluka kisi to nini po ba ya ko dominer David na bitumba esalamate. David azalaki makasi. Ozomona ba makambona ndenge tomoni yango bandeko yango tolingi toloba boye. Mo Kristu okoki kozala na kubanga bangate. Toza lelo na suka mbula. Ebele babandi okota ba retraite. Ebele bakomosala mabondeli apokwa. Ba jeûne de prière. Bandeko, losambo ya kobanga ezaka losambo ya malamu te. Ozo sala losambo parce que ozo banga ndoki. Ozo banga ke tokomi na mois de décembre, bandoki baliaka batu. Tokomi na mois de décembre, bandoki basacrifier. Mais bako sacrifier yo te. Bako sacrifier mon Christo te. Bako sacrifier mon ndimi ya nzambe na biso te. Bako sacrifier bato nzamba chama kabona kati na bango te. Bato bana makabwa Yesu Kristo bako sacrifier bango te bandeko na ngai. Tozali lelo na suka mbula. Ebele bayebi makasi ya bakristu te. Bayebi makasi ya bandimi te. Bazali kosa nini? Batu bakomi kokota mabondeli. Bandeko soki mutaza kokoti so mabondeli ya kobanga. Kokota yango te. Bakota kama bondeli ya bondimi. Bakota kama bondeli ya malamu. Ozana bosenga. Ozana biloko oza kosenga nzambe. Nde mabondeli okokota. Baye bisote ko bandoki bake kosangana. Bazako luka bato akolia. Bakolia mo Kristu te. Muto abanga kanzambe. Bakolia yete. Muto abanga kanzambe ana makasi. Omoni makasi nyoso na tangi kote kuna nyoso. Na lingi kolakisa na yonde konanga ozo yoka ngai. Mwana na nzambe azana makasi wana. Makasi nzamba pesa kabiso. Eleki parce que mystère o bango bazoke ekota. Obi la parole de Dieu c'est un mystère. Bato bana ba Bible, o batanga ka Bible, o ba boana banda bo beta na internet bo luka les mystères de la parole de Dieu. La parole de Dieu c'est un mystère. Mystère wana ezana mabomba mi ebele na kati. O nyoso banganga kisi bazo sala. O nyoso ba magicien bazo sala. O nyoso ba occultiste bazo sala. O batu ya ndenge na ndenge bazo sala. Baza kolinga ko imite. Makambo yo eza epa ya nzambe me bakokokana na o ya nzambe te. Bandeko, makasi ezali dans l'obéissance et pas nzambe. Makasi ezali dans la sainteté. Makasi ezali dans la fidélité. Makasi ezali dans l'obéissance. Makasi ezali dans la connaissance de l'Éternel. Makasi ezali na tango mutu aza ko respecter appel o nzambe apesi ye. Kobanga wana elingoloba ebele bazotambola malamu te. Yango wana koma mondimi ndoki ya famille na bango ye na ndaku na ye akimi akelala na église.
Koma yo mondimi mobimba bandoki ya mboka baye na kati ya ndako no yo kangi bana okimi oke retraite. Oh, be bango baleki na makasi. Lion akimaka bamboloko te. Lion akekima bamboloko. Lion akekima mpuku. Lion akende kokima ngembo. Lion akima hirondelle. C'est pas faisable. Ozomona. Bande ko makasi ezali wana. Tozo continuer na mateya na biso. Appel à Jésus-Christ. Dans Matthieu chapitre 11 verset 28. Jésus-Christ a dit, venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés et je vous donnerai du repos. Voilà. Bino nyonso bato bwana mikumba. Mikumba ezani ni makambo ebele. Ta mususu olukaka libala, ta mususu olukaka musala, ta mususu olukaka succès, ta mususu olukaka nini. Nzamba lobi boye pa na ngai. Mikumba nini oza nango? Ya makambo ebele. Makambo wana nzamba lobi boya epa na ngai. Makambo ozo kolinga kokende kobanga bandoki wana. Te nzamba bi mikumba no za nango eza kilo yango zo banga bandoki. Mikumba no ya kilo. O zaki na libanda. Ezo na chonde bakima ndoki te. Yango zo bandenge ya kokime te o memi kilo. Yesu na bibo yepa nanga bo pesa nga mikumba na bino. Tango zo pesa ngwe pa Yesu Kristo okomi pepele. Yesu Kristo azako s'occuper na oyo etikali. Venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés et je vous donnerai du repos. Wana maloba le Seigneur Jésus-Christ. Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions bande konanga. Boka matam o yanga na kopesa bino eza ya pepele. Pebo yoka maloba na ngai, mikano na ngai, makambo naza kolakisa bino. Parce que Jésus-Christ a lobi azali azali du. Azali na nebite denga kolobango na lingala azali muto azali na kanda te. Batu misusu batonda na kanda. Mais Yesu atonda na douceur. Azali du, azali humble na komikitisa. Nzamba Yesu Kristo azali na kimia. Azana komikitisa ya motema. Pe alobi epai na ngai kimia ekozala pona mitema na bino. Tala bato bazo mitungisa komilalisa banzala. Ko gêner za bien, soko zo gêner pona sanctification na ozo gêner po nzambe asala na kati na. Ezali bien. Mais yo zo kende gêne po zo kimandoki ya famille. Yo zo kende gêne parce que na lingomba ba yebisi bino ko voilà na décembre ba sacrifice sala makebele. Oh, bon sacrifice amozo sala meza yo. To mususu akozwa raison te na kei pona kende ko bondela pona bande kona ngai. Ah, mais ozo sala na kobanga wana yango te. Bande kona yo otika kabango na maboko ya Nzambe mbula mobimba. Oko bando tika bango kana mois de décembre te. Na mois de décembre so toko tsambela, toko kende ba retraite, toko kende ba jeûne de prière, toko kende ngo pona misala ya Nzambe kende liboso, toko tsa misala ya Nzambe na kati ya batu na bandako na biso na ba famille. Mais alite kozo banga ba rena bandoki, o bazo kende kolia batu yango na yo za ko banga bango te. Losambo ya kobanga ezalaka losambo ya malamu te. Omoni yango ni loba Nzambe za koloba na biso na livre ya Corinthiens ezo loba na biso si quelqu'un est en Christ il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Et tout cela vient de Dieu qui nous a réconciliés avec lui par Christ et qui nous a donné le ministère de la réconciliation. Oyoki bande mokili kabwana ki na Nzambe Yesu Kristo aye kozongisa lien wana, kozongisa bokangami wana, mokili kabwana ki na Nzambe. Mena Yesu Kristo toza kozonga, tozo kangama lisusu na Nzambe. Omoni alors tant tozo kangama na Nzambe makabo ya Nzambe eza kozonga na kati na biso. Nzambe azopesa biso makasi
nzambe azopesa biso makoki po lelo bandeko bato baza kobanga bando. Comment voulez-vous lelo mutu akomi kokende kosala kisi? Yo mutu falo dominer likolo ya biloko wana, biloko ekomi kodomine na yo. Lion so tomoni awa tokopakata. Me yo ke kozwa mukuwa ya lion po ebatela yo. Mukomboso azobeta batu na zamba. Yo ke kozwa mukuwa ya mukomboso po na kokanga nango nzoto. Nina zaka na mai batu bake kozwa mikuwa ya nina basala nango makambo po bazala muselu na bitumba. Bandeko. Wana ezali kobalola makambo. Domination oyo koka kozala nango okabi yango na biloko ya mokili. Domination oyo koka kozala nango. Ozomona. Nzamba lobi to asijetir mokili. Me yo mokili mutu komo asijetir yo. Ebele bazolata basinga na loketo. Ebele bazolata basinga na kati ya bilamba kuna batie singa ekange nzoto pona okangisa nzoto. Bazo batu babombi bakisi na basinga na bagrumeta na ba nyonso wana ezali pamba. Nyonso wana ezali ndenge wana te. Balobi celui qui est en Christ est une nouvelle créature. Ozongi ekela mwasika. Ozongi ekela moya ebandeli. Oyo ezalaka na makoki nyonso ndenge Abraham Abraham bazalaki to Abraham pezate ndenge Adam na Eve bazalaki na makoki ya kodomine ya kokontrole mokili, kokontrole banyama banzete mokili oyo. Ozomona ozozonga kuna. Bandeko soko za mondimi kamata liloba oyo oyeba makasi oyo za nango. Nzambe apesi yo makasi. Nzambe alingi yo zala makasi. Bandoki wana bango ndefo babanga lusambo na yo. Tangu yozo sa lusambo efo ekende kopanza makita na bango. Losambo ya mokristu epanzaka makita ya bandoki. Losambo ya mokristu epelisaka moto na makita ya bandoki. Losambo ya mokristu ekimisaka bango. Boyo kende kobanga bango ndenge. Bandeko nanga nzamba zopeso makasi. Makasi nzamba zopesa biso na ndenge pe na ndenge ebele. Totalaki ndenge Pierre na Jean bakendeki na liboso ya temple bake kotelemisa mutu abuka na makolo. Omoni makasi na bapesaki bango. Po bayebisaki mutu wana balobi toza na eloko ya kopesa te. Po mutu wana kanisi bapesa mbongo. Abi to wana eloko ya kopesa te. Mais oyo to wana ngo tokopesa telema na kombo ya Yesu. Omoni mutu atelemi. Omoni nguya yango wana. Mutu aza na force physique kaka te mais spirituelle pe. Oza na esprit ozana. Oyebi soko oza les esprits supérieurs. Ezali ba esprit ya sainteté. Les esprits supérieurs ezali ba esprit oyo etosaka nzambe. Les esprits supérieurs ezali ba esprit oyo eyebi nzambe. Ba esprit inférieur ya bandoki ebundisaka les esprits supérieurs te. Ozomona. Jamais okokako ndoki nini akokaki ko se permettre na tangu ya Moïse akende koluka Moïse. Ndoki nini akokaki ko se permettre na tangu ya David akende koluka David. Tangu Yesu Kristo ena mokili ndoki nini akokaki koluka ye. Ndoki nini akokaki kokende koluka apôtre Pierre. Ndoki nini akokaki kokende koluka apôtre Paul, Barnabas na bango nyonso nde baza kwa ba Jacques. Ndoki nini akokaki kokeluka koluka bango. Bandeko ozana ta ya kobanga ndoki te. Ndoki amenaka vie ya salite. Ndoki amenaka vie ya nyoka. Yo mene vie ya propre, vie ya sainteté, vie ya sembo. Okozala likolo ya bandoki bango bakozala na se na yo. Tozana suka mbula. Michana kati na bopeto ya nzambe. Kindoki okonyata yango na makolo na yo. Ndeko esiko ozali loba amen. Na yango bandeko soko tali tozomona na acte 13 Paul afandi aza kote ya mokonzi magicien moko azalaki wana. Magicien wana azali Paul aloba boya aza kotia maloba po aambruye mokonzi wana mokonzi ayoka te botala ngo na acte chapitre 13 de 7 à 11. Paul aza kosolola na mokonzi. Magicien aza kosala
acha confusion. Alors Paul asali nini? Alobika liloba moko miso magicien ekangami yo ozobanga magicien. Nzambe ya Paul akoza na ote okanga miso magicien. Magicien miso ekangami molili ekotie po Paul alobine ndenge ozosala boye esengeli omona mo ite po na mo atango moke. Magicien nzele bungi ayebi ndenge ya kotambola te. Ozomona tala nguya nzamba tie na kati na biso yango wana. Nguya nzamba azopesa biso la force du chrétien. La force du chrétien. La force du croyant. Ozomona force ya ba oyo bandimaka nzambe. Ndeko oyeba ke ozali na makasi. Ya suka na kopesa na komi na suka me na pesa li versa suka na Actes des Apôtres chapitre 4. Kuna bazola kisabiso ke Paul afandaki na mboka wana ya ikoni kuna esika afandaki na mboka wana Paul nzambe azaki koappuyer bango. Seigneur Jésus-Christ azaki koappuyer bango po ba témoignage salama ebele. Soko tal na mboka na Paul atelemisa mukakatane. Atelemisa muto oyo azalaki na pasi ya makolo. Muto azalaki atambola kate makolo buka na banda mbula na mbula. Paul atelemisaki ye. Batelemisaki ye bazaki bango na apôtre mususu bazaki na ye. Tant batelemisie muto wana atelemi batu ya mboka wana baye kopesa Paul lokumu. Soko tali basali ya nzambe tangu nguya ya nzambe za ko se manifester na kati na yo. Succès no yango wana batu bakoyeba yo, batu bakoyeba makambo zo sala. Makasi ezali. Alors l'essentiel na bisoalité à la force du chrétien. Ta ba chrétien bazali na makasi. Côté le misabato ko bikisa bato maladi. Baza ko bikisa bato maladi, baza ko bikisa ba Kristo ba bikisa ka bato bakangami na minolo la satana bato bana maboma, bato bana ba maladi ndeke, bato bazali bakangi bango na misala ya na milimo mabe bazana ba demon na nzoto ba Kristo ba délivrer ka bango. Ba Kristo bazana makasi ya na monde physique na l'activité da makasi ba Kristo bazaka makasi. Alors na monde spirituel bazo kota dans le monde spirituel pour na ko délivrer bato bakangami na diable. Ozomona na yango mwana nzambe yeba kozana makasi pe makasi na yo eza ko utepa ya nzambe. Nzambe nde apesaka biso makasi. Cha elika na nzambe pe yeba ke yo muto ndimaka Jésus Christ oza lokola nkosi. Oza lokola lion. Ozomona ozali lokola nyama ya makasi oyo tango aza kotambola banyama nyonso mike baza kobanga. Bandeko liloba tozalaki nango na pokwa lelo yango wana nzambe apambola bino. Tozalaki awa na kati ya studio ya Soteria Media esika tozali ko kabolela bino liloba oyo. Vraiment nzambe apambola bino apesa biso lisusu makasi tokutana pona kopesa bino maloba mususu o nzambe akopesa biso. Nzambe apambola bino.